na kwea te banguna basangani liboke po babomanga baninga bazobalanga nazobala te baninga babotanga nazobota te baninga bazobikanga nazobika te babela Yesu babela babela Yesu babela Yesu babela Yesu babela Yesu bakoma na mbongo babela Yesu babela Yesu bazwami kanda babela Yesu ale tango bakomi na mbongo bazini kanda bakini Yesu yo bawanga ni Yesu yo 17 11 à 19 banimi entere sekala na sonie babela Yesu babela Yesu babela Yesu babela Yesu kaka mokonde mutu azongaki bakoma na nyonso bango bazongela kaye babela Yesu babota mapasa babela Yesu ale tango bati nyonso bakoti mapasa bakimi Yesu yo babanga ni Yesu yo bazongela kaye bakomi bato ya mabaye boyaki netere kozekala na sonie azali bolingo balingaka oyo bayaka epa na ye kumama na yo nzambe ya Pasteur Giresse Ngandu Église des Soleils de Gloire. Mbote mingi na poko alelo yo bana nzambe nazali na sengo mingi na koleka na kati na émission oyo Soleil de Gloire ya Pasteur Nabiso Giresse nde asili kopesa ngai tango ya koleka mpona koinformer peuple dédié eloko nini nzambe azali kosala na tango na biso ya suka po ete ngonga esi ebelemi bana nzambe tika ete nzambe apambola bino na kozanga te kopesa matondi mingi na Pasteur Nabiso Giresse nde asalaki te po toleka na kati na émission oyo Soleil de Gloire. Nzambe aleka na kopambola bino lisusu na pesi mbote mingi na Pasteur Giresse pe na pesi mbote mingi na Pasteur De Gaulle elongama na pesi mbote mingi na évangéliste Jean-Marie pe prophète Claude kuna na Kishasa na pesi mbote mingi na Pasteur Frank Nyakero et puis na pesi Pasteur Frank Mbaya. Nzambe apambola bino pe ba sani na nzambe no surtout o bazali na kati na elanga na kolo na mokili mobimba nazali na tango ya kolanda kotanga bakomola bino surtout te bisika bozali poko elamu nzambe aleka na kopambola bino na koleka na kosenga la bana nzambe bozwa bapape na bino pe na babiki boleka na kokoma soki mituna ezali tokotia numéro na biso ya telefone tozali wana pona bino biso tozali basali oyo ya pamba tobengani na kati na musala na nzambe pona kotea sango malamu. Thème na biso ya lelo ezali tozali kolobela sur le message du temps de la fin. Sango malamu na tango ya suka. Et sous thème na biso ezali Dieu immuable. Nzambe oyo abongwa na kate. Nzambe oyo a changea kate. Nzambe wane tokote abino na kati na poko aleloyo. Na koleka na kobondela Nzambe tata na biso tika ete kombo na yo ezwa lokumu bisika bandeko bazali kolanda émission oyo akofungola motema pe akondima. Nzambe oyo ya Biblia papa na kolo na biso Yesu Kristu soki azali maladi Nzambe leka na kobikisa. Soki mitema ezali ya kozoka Nzambe leka na kobande ba pota o visiter ba foyer oyo nyonso tu ezali na ba problème yo lobaki tokende kote ya sango malamu na mokili mobimba ba o bakondimela yo bakufa te kasi bazwa lobiko. Nzambe na ngai matoi oyo koyoka motema oyo kosimba yo lekana
kolobela na kati na mitema na bango tosengi na kombo na Yesu tolobi amen. Bande ko na ngai tokozwa mukanda ya Job po ete tango ezali mukie matia o toko te yango na kati na ba biteni mibale lelo tokolobela première partie pe deuxième partie tokolobela mikolo koya. Thème na biso ezali Dieu immuable. Totangi na mukanda ya Job chapitre 23. À partir ya verset 1er. Mais toko banda na verset 3. Job prit la parole et dit: maintenant encore, ma plainte est une révolte, mais la souffrance étouffe mes soupirs. Au verset 3. Oh, si je savais où les trouver, si je pouvais arriver jusqu'à son trône, je plaiderais ma cause devant lui et je remplirai ma bouche d'arguments. Amen. Toza kolanda onde konangai botala Job. Job ayebaki. Job alobi a exprimé besoin. Alobi soki ngai na yebaki bisika nini ngai nakokutana na ye Nzambe esengelaki na ngai kolela to koloba ko complaindre na bimisa pose ya motema na ngai bisika nini nakomona ye nzela nini nakomona ye Nzambe. Bandeko na ngai tokomi na tangu na suka kasi Job alobi boye alors soki na yebaki na tangu wana Job ayebaki te bandeko na tangu wana Job azalaki na espérance ke mobikisi ya koya mais ayebaki nzela te. Mais tozali komona awa na mukanda ya Jean chapitre 14 awa bandeko na ngai moko na ba disciple tomoni Yesu Kristu aye alobi ete ngai nazali nzela solo pe bomoi. Mais tozali komona awa boye Yesu alobi na ba disciple na ye alobi bino boyebi nzela pe boyebi tata. Mais tomoni moko na bango awa tuni bango. Jean chapitre 14 au verset 5. 4 le Bible. Vous savez où je vais et vous savez le chemin. Mais Thomas lui dit: Seigneur, nous ne savons où tu vas et comment pouvons-nous en savoir le chemin? Biso tozali batu. Toyebi nzela lobi kondenge nini? Yesu yebisi bango lobi ngala zali nzela solo pe bomoi. Moto moko te akokoma epai ya tata soki epai na ngai te. Bandeko, Nzambe tomona kaete. Nzambe azali sous forme ya liloba. Mais Nzambe alataka kaka jaquette ndenge ngala lati boye. Akoti po atteindre peuple na ye. Bandeko na ngai. Yesu ayebisi bango bino boyebi nzela. Mais yoka awa moko na bango atuni alobi. Thomas ayebisi alobi. Thomas lui dit: Seigneur, nous ne savons où tu vas. Comment pouvons-nous en savoir le chemin? Jésus lui répondit: je suis le chemin, la vérité, la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Le chemin pour aller auprès du Père, c'est Jésus-Christ. Bandeko tango mutu asumuki, Nzambe abengani mutu na kati ya elanga. Mutu asengeli na yeko lukanzele ya kozonga epai na Nzambe. Mais mutu moko te azalaki digne. Yesu Kristo aye alobi boye bandeko. Na mokolo ya suka bokomona batu ba loin du temps de la fin bakotelema. Bakolo bake biso tozali vérité. Vérité zali awa. Yesu alobi bokoyeba bango na bambuma na bango. Mais ba loin du temps de la fin bango bako captiver seulement basi. Basi yo bazali na esprit faible. Bako diriger bango. Pour bayoka ba enseignement na bango. C'est pourquoi le message du temps de la fin est pour ezongi sabatu
na kondima ya batata, na kondima ya ba apôtre, na kondima ya ba prophète, kondima o ezali Biblia o ekomami. Parce que mosakoli moko alobi boye. Alobi l'absolu nyangai ezali nde Biblia. Nyonso boko sala esenge na bino botanga soki ekomami. Yango mon tango Yesu kusayaki ayebisi banga lobi boye. Tango bazoko tuna alobi ekomami. Ekomami. Soki bandimi na tangu oyo bakozonga na ba enseignement ya ba apôtre na oyo ekomami. Bandeko na ngai bobulu ekozala te. Yoka bandeko. Mosakola lobi boye. J'essaye de veiller en vous la foi en Dieu. Et avant de commencer ce service de guérison. Tala lelo yo. Yesu alobi boye. Na mukanda Luc chapitre 17. Batuniye okozonga mukolo nini. Yesu Kristo ayebisaki bango mwana moto ayebi mukolo te. Mais lokola Nzambe ateyaka biso na se na nzela ya nature. Yesu Kristo azongisi bango na époque ya Noa. Alobi bandeko. Bomoni makambo oyo elekaki na tangu na Noa. Makambo nini elekaki na tangu na Noa. Batu bazalaki na mayele ya kotonga. Alobi bakobalisa bana. Bakosala ba mabala. Bakotonga bandaku. Makambo ya mabe kozala. Abi makambo no sotu wana soki bomoni yango na tangu ya suka oyo. Boye bakekoya na mwana moto ekomi pene pene. Bandeko na ngai. Bana Nzambe. Batu balingi liloba ya solo te. Batu balingi bisika ya sensation. Tozali komona na kati na lingoma na Nzambe. Batu balingi kopesa motema na bango na Nzambe te. Batu balingi kosala misala ya batu. Yesu abi soki bomoni makambo ezalaki na tango ya Noa ekomi na tango ya lelo yo. Soki bomoni makambo ezalaki na tango ya Sodome et Gomorrhe ekomi biloko ni elekaki toko développer ngo na mo minutes ezali koya. Kasi mosaka lobi ete temi na biso ezali ya kopeko zongisa batu confiance epai ya Nzambe. Po ete botala tokomi na tango ndeko. Diable aye na milimo nyoso tu. Aye na ba maladi ndenge na ndenge. Lelo tozolo bawa. Bakele biso maladi mususu babengi corona na ba chinois. Ce sont des maladies bazoko créer. Ndenge ba créaki sida. Lokola cancer. Oh mosaka lobi ke maladi nyoso tu ezali ba démon. Po ete ekota kana nzoto. Po être tourmenté. Démon aussi le temps ezali dans les airs. Akozala na vite mais soki akoti na kati na nzoto na mutu nde akozala na vie okongona mutu akoki finga mutu akoki koyiba mutu akoki kosala mabe mais mosaka biki tozali koyebisa bino koti ya bino sango malamu po ete tozongisa bino confiance boyeba ke Nzambe nde mobikisi. C'est pourquoi bokomona na Jean chapitre 14 awa Yesu ayebisi bango boye en vérité je vous le dis, celui qui croit en moi fera aussi des œuvres que je fais et il en fera de plus grands parce que je m'en vais auprès du Père. Et tout ce que vous demandez, tout ce que vous demanderez en mon nom, ce n'est pas le nom du pasteur. Tout ce que vous demanderez au nom de Dieu. Or, le nom de Dieu, ça se trouve dans son Fils. Parce que Jésus, il a dit, à l'Obiboï, le Père est en moi. Je suis dans le Père. Alors, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Soki bolinga bobomba balakonangai. Soki bobombi li balanzambe kati na bino. Li balanzambe zala na nzoto te. Li balanzambe zala kati na mitema la bino. Pour être Yesu olobi ke na c'est l'abondance du cœur que la bouche parle. Mitema na batu na tango na suka ekomi bololo. Mitema ekomi mabe. Okomona mobali ya yeko bala, yeko sala libala. Mitema ekomi bololo. Bosala kana muninga na yo. Esika moko, kaka yende mutu akomema makambu na yo epai ya patron, po ebalongola na musala. Bosala ke esika moko na muninga. Na kati na lingomba, yaza kolinga tela yo poison po okufa. Po yatikala, mitema ekomi bololo. Na tango na suka,
bato bakozala ba ingrat bakokabola ba famille bakokabola bo camarade bandeko na ngai Yesu alobi nyonso bokosenga la tata na kombo na ngai tata akosala yango mais à condition est que si vous m'aimez soki bolingi ngai bobatela malako na ngai tomoni bandeko na ngai botala Salomo tanga kotaki na bokonzi tokende komona Salomo tanga koti na bokonzi azalaki jeune nyonso epesamelaki ye mais asengaki na nzambe mayele pona nini asengaki na nzambe mayele esala na vie na ye nini bandeko botala awa na mukanda ya Proverbe chapitre 7 botala batitidi ya batu botala batitidi ya bana na nzambe botala batitidi ya bana na nzambe ya basi tant tozali koloba bana na nzambe ezala batei biso nyonso tozali bana na nzambe botala batitidi na bango Proverbe chapitre 7 au verset 1 de la Bible. Mon fils, retiens mes paroles. Mwana na ngai, batela maloba na ngai. Et gardez avec toi mes préceptes. Observez mes préceptes et tu vivras. Soki ndeko na ngai, ozali ko batela maloba na nzambe oyo komami, okobika, okokisa masoni te, bakokosa yo te, po ete ata pasteur atei. Soki ekomami te ata zali mobali na yo pasteur ata zali nani olingaka ye mingi me Bible elobi ete nyonso bokosala na maloba pe na misala bosala yango na kombo na Yesu Kristo Yesu azali loba oyo ekomami alobi retiens mes paroles tu vivras garde mes enseignements comme la prunelle de tes yeux liez-les sur les doigts écris-les sur les tables de ton cœur maloba na nzambe boti yango na mitema na bino mais pona nini maloba na nzambe ekofanda na mitema na biso te tokotala yango bandeko maloba na nzambe tia yango na motema na yo Bible ezali koloba ete na verset 4 balobi boye dites à la sagesse tu es ma chère sagesse oyo ya batu te sagesse oh yanzambe. Dites à la sagesse que tu es ma sœur. Parce que ceux qui sagesse ezali azali ndeko na ya mwasi ndeko na ngai na kati na libala mobali akosala mwasi na ye mabete. Dites et appelle l'intelligence ton ami. Jésus a lobi ete nakobenga bino susu ba serviteur te be bozali baninga na ngai. Dites à la sagesse que tu es ma sœur. Dites, appelle l'intelligence que tu es mon ami. C'est pourquoi, 1 Corinthiens chapitre 1, lobby, Dieu a confondu les sages du monde. Batuna mayele. Tala bande ko na biso pasteur. Batiki musala na nzambe. Bakwei na mukanda na Isaïe chapitre 6. Ozolo wake 7 femmes. Bazaki na posa selema ya kombo ya mukondi. Me balobi tolingi to bala biso. Tolingi opesa biso ya kombo na biso ya yo. To lata yango. Me biloko biso moko toko sala. Yango bakoy na mukanda na Matthieu chapitre 24. Le fond bakoya. Tala bande ko la biso ya ba pasteur. Tozali contre bangote. Mais le système, tozali contre système. Biso ba Christ tozali ko lata kombo ya Christo. Ya mobali na biso. Esengeli to tambola ndenge ya tambolaki. Esengeli to te ndenge ya te ya ki bandeko. Po ete nyonso na mokili koleka me loba nzambe koleka te. Balobi bokoyeba bango na fruit. Fruit ezali mateya na bango. Ndenge bazali koteya na kati na Biblia bandeko. Botala ko banda na Ancien Testament, tina Nouveau Testament, bokomona te esika nini nzambe atei mbongo. Bokomona te esika nini prophète atei mbongo. Bokomona te esika nini bayekoli ya Yesu bazokwesa basi. Pona nini bakokwesa kaka basi. Pona nini bakokwesa mibali te. Botala ba pratique ezali koleka. Dieu ne change pas sa façon de le faire. Ce qui a été acquis na Moïse. Alobi awa dit à la sagesse que tu es ma sœur. Dites à l'intelligence que tu es mon ami. Ce qui na kati na ndaku na biso. Et que moi si na yo azali sœur na yo kati na Christ. Bien aimé okolinga ye oko protéger ye. Ce qui mobali na yo azali frère kati na Christ. Bien aimé okolinga ye.
okosala ye mabe te. Mobulu ekoti na kati na bandako mpona bamateya. Mateya ya bafo wen. Bazali koteya te po bakumisa kombo na Yesu Kristo. Bazali koteya mpona honneur. Mosakoli alobi boye. Alobi ete ezali biloko misatu oyo ekweyisaka basali na Nzambe. Soki mutu ya mosali na Nzambe akomi trop populaire, eloko ya liboso ekoya ezali orgueil, akoyoka toli te, akoluka atia baenseignement ya ye mpona koleka baninga mosusu, akolanda baenseignement ya baapotre te. Eloko ya mibale ezali mbongo, akomi na mbongo ebele. Pe biloko ya misatu, tango mbongo ekoya, basi bakoya bandeko. Tokomi na temps de la fin. Le message du temps de la fin ye po kozongisa biso na kondima ya batata na biso ba apotre na ba prophète. Ndenge nini batambolaki, ndenge nini basi bazalaki, ndenge nini basi bazali ko se comporter. Bandeko na ngai, atuzali komona tala na mukanda oyo ya Luc. Luc chapitre 8. Yesu alobi boye apesi parabole moko ya lisese. Tokote ya sango malamu bazali kofanda na mitema na batu te. Batu bazali koya na église. Batu bazali koya na mikumba, bazali koya na ba problème. Tango bakokoma, bakomi na ba maladie, mais bazali komona solution te. Bana Nzambe bazali kokata bango, ba cancer bazali kokata. Mais Yesu Kristo alobi boye. Boya epai na ngana ba mikumba na bino. Bino batu na maladie boya epai na Yesu. Bana Nzambe bakoya na kati na lingomba. Po batia bango lobiko. Ezala kola mutu azala kati na maladie bandeko. Soki omemi epa munganga, azomona munganga lokola lobiko. Ata munganga fungoli munoko, ata munganga seki, pone azomona lobiko. Mais soki azali na ndaku, azomona liwa. Ezala kola ndenge biso batu. Ozali na kati, osoko ozali na maladie, ozali atteint par sida, ozali atteint par cancer, n'importe quelle maladie, ce sont des démons. Boboye bake Yesu apesi biso bokondi. Alobi bona pesi bino bokondi ya kobenga na milimo mabe na kombo na ngai. Mais yo pona yo benga na milimo mabe wana, obenga na maladie wana ya cancer, obenga na maladie wana ya sida, obenga na maladie wana ya corona, parce que lobaki ete na mukanda na Psaume chapitre 91. Elobi ete ata milimo mabe ya ba malade ezali kobeta na moi. Ata milimo nos ba malade ya ndenge na ndenge ezali kobeta, mais ekosimba bino te. Pour être bino bozali sous l'abri du Très-Haut. Vous allez reposer na kati ya l'ombre de Tout-Puissant. Yonde konangai mo Christo. Vous allez reposer na sous l'abri du Très-Haut. Mais motema na yo mabe. Motema na yo mabe. Yesu alobi ete. Mukana Nzambe lobi ete tango bino. Nazali ko bozali ko yokate. Mais tango bino bokoma na posa na ngai, boye epai na ngai tango bokotanda maboko, bolela ngai pe na kokanga matoi. Yesu abi soki bolingai bo batela makomi na ngai. Bana Nzambe bazali ko na mikumba la bango na epai na Nzambe. Bazali ko na ba maladie, mais pasteur à côté ya mbongo. Évangile ya mbongo ekomami wapi bandeko? Te sang malamu. Yesu Kristo ba atindi ba disciple ba kendo te sang malamu. Alors bibo mema eloko mboko te na ba poche na bino. Botia ni mbongo, botia ni nani bokende. Botea parce que mosali a mérité un salaire na ye. Yo kende te ya sango malamu. Soki okuti maladie na komo na Yesu Kristo, te ya mutu wana lobiko kondima aza na confiance bengana maladie wana. Okuti na kati ya famille trouble ezali bengana trouble wana. Tia kimia pesa esengo na famille bokomona mutu wana akokende akosala lokola jasetanga bongo la kimotema. Alobi na kozongisa bambongo ya batu nazwaki. Mais lelo te tina message du temps de la fin. Nzambe abongo na raté. Ayebisi biso sengeli tozongela ndenge ba disciple na yeba te yaki. Po ese to komi na tango na suka. Batu bakozala na mitema mabe. Satan prometaki Nzambe te akokota na kati na église ya Nzambe pe akoti azali kosela kaka ba o batangami bazali ba na Nzambe pe basali na ye. Botala awa na mukanda ya Luc. Luc chapitre 8 verset 8 le biboye. Yesu Christ apesa ki lisese o ya semence. Bokomona na kati na balingomba bazali kotea. Boya na ba semence, boya ko semer, mais boko semer nini? Bana na Nzambe baye na kati na lingomba.
Baton sami na ba problème. Baza na posa ya mutu oya zali na ba graine a semer na mitema na bango. Mais pas passer bazali ko benga bango nde ba ko semer pa ya pasteur. Ça c'est de la confusion. Pour être bato bali ko tanga Biblia te. Kasi Yesu Christ alobi ana mukanda na Luc chapitre 8 verset 8 lobi boy. Une autre partie tomba au milieu des épines. Les épines crurent avec elle et elle étouffa. Ton côté à Sangomalamu, ceux qui battent, mutu azali na problème et que celui-ci est monanité. Ata oteye souci na motema na ye. Okomona ya fan de l'église. Mais azali wana te. Souci na motema na ye. Li balanzambe ezali étouffé. Moye andi melate ke Yesu Christ abikaka. Moye andi matike Yesu Christ abalisaka. Moye andi matike Yesu Christ abongola ka batu. Moye andi mate souci na motema. Et une autre partie tomba au milieu des épines. Les épines crient avec elle et il étouffa. Et une autre partie tomba dans la bonne terre. Quand elle lui fit lever, elle lui donna du fruit au centuple. Après avoir ainsi parlé, Jésus dit à haute voix que celui qui a des oreilles pour entendre. Bana nzambe. Le bana nzambe zali ko kwea. Mais tant que balobi semence, le bana nzambe semence ezali eloko nini? Nzambe wa changeaka te wana. Semence ezali eloko nini bandeko? Tozali ko te ya bino po ete bozongi la confiance epai na Nzambe. Yo mutu tozali kolanda ngai. Na sima na biso ya koteya. Tokobondela po na bino. Soki yo ndimi liloba oyo atangu na suka. Nzambe wana akobikisa yo. Alobi liloba Nzambe mutu wana zali kolona abwaki semence na ye. Et quoi bisika ya banjube ezali ba épreuve, banjube ezali souci, ezali mikakatano, okomona mobali na ndaku. Bayoka na katina mwasi. Mais quand même ba fan na libala. Oya kula na salon alali na, oya alali na chambre. Obomi libala na yo. Deuxième partie na woto koloba to kota na kati na mozindo. Et Yesu kuzapesi li sakoli. Alobi ete makambo wana ya semence ezali ke nikoloba nini botala a na mukanda na verset 11 lobi boye. Voici ce que signifie cette parabole. La semence c'est la parole de Dieu. Quand bana nzamba zali ko na église, pasteur esengeli na yo ote ya bana na nzambe liloba oyo kokota kati na mitema na bango, mais liloba oyo kozala na mutute. Parce que Yesu alobi que c'est dans l'abondance du cœur que la bouche parle. Bande konangai. Bana nzamba bazali na ba makambo. Bakoya egi bazali na ba maladi. Ndenge bakota ki ndenge bazali kozonga. Bible lobi mutu moko te akota ki na présence ya Nzambe pe abimi ndenge wana. Yesu abi boye pa na mikumba la bino. Voici ce que signifie cette parabole de la semence. La semence c'est la parole de Dieu. Le balanzambe oyo et quoi ceux qui écoutent ozali na motema malamu ozali bien disposé tango ko fanda et ko pesa yo kondima tango yo ko senga na papa et ko salima tala mutu wana ukonzi ya baroma akuta na Yesu mwana bande ko bela albi Yesu ngai ndengo moni nga nazali awa nazali na basoda soki na yebisi bango likamba ko sala. Mais ngai par rapport na yo bomo inange za malamu te eloko zali ya batu bazali ko connect beba na bango te mutu no zali ko mimona ki azali sembo mais tala ba pratique na bango ba songi kaka bango e kaboli mabala kaka bango ba division kaka bango okomona kaka ye pasteur nde mutazo bima kaka na mutu azo yembela nzembo kaka ye pasteur nde azo luka bima na mosi ya camarade na ye kaka ye motei azo luka bima na ye boye to komi na tango na suka Nzambe abonga na kate. Oh, nous sommes à Molia Bimsaka Yango Poissa. Alors, la semence, c'est la parole de Dieu. Bible zali koloba ete na mukanda na Jean. Alors, oya tanga mi ya Nzambe, oya tina mi ya Nzambe, akoloba liloba na Nzambe. Motei na Nzambe akoloba makambo na Nzambe. Liloba na Nzambe babengi yango la bonne nouvelle. E panzaka te. Liloba na Nzambe esangisaka. E panzaka te bandeko. Tala lelo yo Satan koti
atie bololo na mitema na batu tangu yo lingaka ndeko na ote bandeko soko sengi na papa okasike nzambe akoyokela yo akoyokela yo te okoyebisanga te ya koyisaka batu oui bakatia pe bakoyisaka batu me bandeko na nga tala aboye po ete ntango ezali te Yesu alobi boye na Matthieu chapitre 7 alobi boye bandeko soki bolingai bobatela maloba na ngai po ete na Matthieu chapitre 7 Yesu alobi boye demandez et l'on vous donnera, cherchez et vous trouverez, frappez, on vous l'ouvrira, car quiconque demande reçoit, et celui qui cherche trouve, et l'on l'ouvre à celui qui frappe. Lequel de vous donnera une pierre à son fils, et s'il lui demande du pain, ou s'il demande un poisson, lui donnera-t-il un serpent? Écoutez, si donc le méchant comme vous l'êtes, vous savez donner de bonnes choses à vos enfants, à combien plus forte raison votre Père qui est dans le ciel ne donnera-t-il pas de pain, de bonnes choses à ceux qui la demandent? Boyoki, Yesu alobi boye, bino bozali batuna mabe, batuna songi, bayini, mais soki bana na bino bazali ko senga bino biloko bozali ko pesa bango, na tango esengeli, mais bino bana nzambe, pona ni bozali na confiance na ngai te. Que ceux qui bosengi nga eloko nga la kopesa bino, c'est parce que mitema na bino ezali malamu te. Yoka siko eloko moko ya mutu ya na verset 12. Yesu akiti ayebisi bango boyo. Pona nini bozali kozwa te? Parce que bino bozali na confiance na Nzambe te. Bokanisi ke Nzambe abongwani. Dieu ne change pas, le Dieu immuable. Na verset 12 alobi boyo. Tout ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-il de même pour eux, car c'est la loi et les prophètes. Yo eloko lingi basalela yo. Salela pe na baninga. Olingaka batonga yo te, mais yo mutali boso ya kotonga. Olingaka ba détourner te, yo mutali boso ya ko détourner baninga. Pona nini? Le prophète alobi boye. Alobi makambo nyonso tosalaka na vie na biso. Elandaka biso bandeko. Nakopesa bino mutu moko na Bible. Ba masumu na biso nyonso tosalaka. Kokonstate que ceux qui obongoli motema komi pasteur, ozote ozali na église ya ba millions de personnes. Nde Nzambe a ko changer liloba na ye te. Soki obotolaki mwasi ya motu kobanga te. Lisumu wana kolanda yo. Soki odetournaki mbongo ya batu kobanga te. Lisumu wana kolanda yo. Bible lobi si tu confesses dans ta bouche, tu seras sauvé. La confession awa, mon sacre la lobi était. La confession c'est parler de ce que tu as fait. Loba makambo ya mabe osalaki. Soki obimaki na mobali ya mutu lobi teng. Mobali na ngai. Na bimaka na mobali tel. Mwasi na ngai. Na bimaki na mobali tel. Po ete makambo elekaki na tangu ya kala. Yango ekozonga na tangu ya lelo yo. Nzambe abongwani te bandeko. Botala mutu moko na Bible awa tata na biso Jacob. Tango azali kokola bandeko. Jacob azalaki moyibi. Jacob azalaki na mavia mabe. Botala ye. Ekomaki na moment moko Jacob. Akosi abotoli ndeko na ye ya mobali droit de nes. Akimi. Akei na mboka barame kuna. Akute na mwana mobali moko komo na Laban. Azalaki na bana na ye mibale ya basi. Jacob akwei bolingo na ye. Bapesi condition ya kobala ya liboso abali. Asali 7 ans. Bapesi ya mibale. Asali 7 ans. Lokola 14 ans. Mais bobo sanate zaleki à 14 ans te. Bapesi sous condition. Balobi yo senge na yo o travailler pour na bibwele na ngai. Asali pendant 6 ans. Soki botangi na mukanda Genèse chapitre 31, Genèse chapitre 32 parce que tant la biso zali muke. Boko tanga boko mona. Kasi bolanda bandeko na ngai. A travailler mobali oya lingi mwasi na ye, akosala pona mwasi na ye. Po ete nzamba babaki esengele te mobali azala ye moko. Yango apesa ki ye mwasi. Bino pe mibali bandeko na nga to komi na tango na suka. Okomona frère. Frère azala ta kosola na mwasi na ye te. Akopesa ta nyonso tu na musala. Alingi okende koseka kaka libanda. Matama na ye kaka batu nyonso basi nyonso bapesa ka ye babizi. Mais azala ta koseka na mwasi na ye te. Mwasi atikala lokola étiquette.
Et surtout en Europe. Basi ba pesi pe bon moyen na bango non surtout na misala. Bande ko ngai yango maboto zali kokufa. Nzambe a changer kata. Botala maman la biso Sarah. Azalaki na kati na poste na ye. Abane ko prendre soin ba domestique ya bana na ye. Bon lelo ba sere ya lelo yo. Mibali ya lelo yo. Mais botala awa Jacob a servi Nzambe. Jacob a salaki mabe mingi. Akanisa ki lokola ndenge akimi kuna. Mabe wana salaki ba bosani yango te. On a verset 31, chapitre 31, le Bible, verset 2. Jacob est remarqué aussi. Pour être Jacob, quand il y a un na libala, bino ba papa, bino ba maman, bino ba zali kobali sabana, yesu alobike, na tango na suka batu ba kobali sabana na ba ope ba kobalaka, ba kolinga kobala. Mais tango zo bali sabana na yo, obali si mwana na yo. Tika ya kende na libala na ye. Tika ya jour na mobali na ye. Qu'on peut s'accueillir d'injonction te. Yango bon ba mobali ezali kokufa parce que moi si azali à tout moment la connexion na tata na maman na ye. Oli azo ba injonction ya mobali na ye comme ko zo ba injonction ya libanda. Yango ezali ko kabola mabota. Bien aimé Nzambe abongo na kate. Jacob aye aboye. Tango aye sika papa bokilo ayambie ne sengo. Apesi musala akosala. Tango azali kosala biloko azali kofuluka. Ezali ki esengo. Mais tant que comme il est belé, mais bobo ça n'arrête papa bokila ipsa qui est beau. Nazana loka kufuta ote. Biloko zo sala boy, batabano surtout oyo kozala na ba défaut, ndé kozala salaire na yo. Mais papa bokilo a salisi musala pendant 20 ans. Et comme il attend wana, Nzambe na mawa alaka ki ete akopambola ye. Bien aimé, soki Nzambe alingi apambola yo, akotala musala na yo te. Akotala bomengo na yo te. Ezali décision oya si akati ki akopambola yo. Esere na yoko yoka lilobala Nzambe kofanda kotala o Nzambe alingi. Jacob afandi alalaki. Bible lobi na verset 31, dans chapitre 31 verset 2. Jacob remarquait aussi le visage de Laban et voici il n'était plus envers lui comme auparavant. Atali papa bokilo na yebe po bana ofande pa na ye. Amoni papa bokilo aza ko linga eli susute. Pour être Jacob a comment fuluka. Papa bokilo a changé. Il leur dit, je vois au visage de votre père qu'il n'est plus envers moi comme auparavant, mais le Dieu de mon père a été avec moi. Bandeko, mon bala ko linga yote. Mais ce qui yo zali Nzambe ya solo. Et que vous allez respecter mon bali na yo ma soeur. Nzambe akopambola yo. Moi aussi ako respecter ote mon frère. Mais soki yo zali na Nzambe ya solo. Nzambe akopambola yo. Na musala soki bisi vous allez ko sala. Soki vous allez ko tia maboko na moyibi te, na ko trichete, vous allez ko vivre na salaire na yo. Vous allez ko respecter Nzambe pour vous allez ba représentant de ya Christ. Bisika to sala ka bisika to zali to tangaka. Nzambe akopambola yo. Et puis, vous allez commettre dans verset 8, dans Genèse chapitre 31, 8. Quand il disait, les tachetés seront ton salaire, et toutes les brebis faisant des petites tachetés. Et quand il disait, les railleries seront ton salaire, toutes les brebis faisant des petites railleries. Awa, bazo la kaeke, ndongo sala musala, oh, nous sommes allés dans bébé kozala yo. Likangute bisoba na nzambe towe la kate. Nzambe abongwa na kate. Alobaki na kopambola yo. Abraham na kopambola yo. Oyo nyonso andimeli Yesu Kristu. Soko zali kotambola na solo bandeko. Nzambe akopambola yo. Bible lobi mon fils donne-moi ton cœur. Et vous allez comment on a souka ah bien aimé. Jacob a décidé. Alobi segeli to kima. Mais tale lo komo ya mutuya. Yo nekolanga ya mwasi. Yo bala. Babali si ozoko linga okanga mobali na yo na ndako tata na bino. Azo sala nini wana? Olingi ka biloko ya ofele. Mais tala a opposition ya basi ya Jacob. Na verset 14. Rachel et Léa répondit et lui dirent, avons-nous encore une part et un héritage dans la maison de notre père? Ce qui yo bali ndekonanga ya mwasi. Ce qui yo bali. Est-ce que yo zali sous côté à monter mon héritage ya tata na bino? Non. Kende pa ya mobali na yo.
Au verset 15. Ne nous sommes pas regardés par lui comme des étrangers, puisqu'il nous a vendus. Tant moi si babali yo, bateki yo, et c'est na yo olongwa wana, so ki boste ki marchandise, et c'est bon la marchandise wana na marché. Bon la marché mukona ngwa joie. Ma sœur, mutu oya somba yo. Yesu Kristo pe asomba biso na makila na ye. Alongoli biso na mokili, alongoli biso na kufa, akoti biso na bomoi. Et c'est na yo pe ma sœur, tango basi aussi au bali. Et c'est na okolongwa na famille na bino, okoti na famille ya mobali na yo. Et c'est na yo oyo kela ye, po ete libota na yo ezala na kimia. Nzambe abongwa na kate. Yo kabandeko ya basi mibale. Ba raison balobi boye. Ne nous sommes pas regardés par lui comme des étrangers, puisqu'il nous a vendus et qu'il a mangé notre argent. Mobali amoni pasi. Atsali musala pour aya kobala yo. Mais abali yo pour na yo longolobite. Na ngi to fande pa na papa na biso pour ete asombi lupango. Deko nanga mobali ko sala biloko wana te. Nzambe abongo na kata lobaki ete. Mobali akotika maboti na ye, akokangana mosi na ye. Bango mbali ba kokoma mutu moko. Mais libote ya mabote ya lelo yo. Mobali azali na oyo azali ko sala mwasi ayebite. Mwasi azali na oyo azali ko sala mobali ayebite. Mais bakofanda bakobondela Nzambe. Tant Bible ezali ko baete. Tant bino bakobondela Nzambe, Nzambe akoyoka bino te. Parce que boyoka ni ezali te. Vous allez que ba hypocrite. Vous allez que ba hypocrite. Bala baso balobi boye. Eloko ni bito zali ko zela lisusu awa. Esenge na biso to kende. Esenge na biso to longwawa. Bisika na biso ezali te. Esenge na to kata connexion oyo. Yo fanda libala na yo. Mais yo biloko to ko sala, il faut otuna mama na bino na papa na bino. Non bendeko. Esenge na mwasi alobela mobali na vérité. Esenge na mobali pe alobela mwasi na vérité. Boyebi pona nini? Bota na mwana mwasi o la femme samaritaine. Wala toke na Jean chapitre 4. Mwana mwasi oyo bazalaka na likunya, bazalaka na motema mabe. Nzamba ko bikisa yo te na malade ozana ngo. Soki oyebi ko zali na problème na ndeko na yo. Nzambe akopambola yo te, lipamboli ezali mbongo te. Bible lobi ndaku ekoleka, mbongo ekoleka, mais loba na Nzambe ekoleka te. Lipamboli ezali loba na Nzambe bandeko. Nicodème azalaki pasteur ya munene, docteur ya munene, ayebaki théologie, mais ayebaki le message na tangu na yete. Tanga kutani na Yesu, Yesu ayebisa lobi yo Nicodème, esengeli na okobotama na yasika. Na mai pe na molimo. Esengeli ki na yonde ko na moso botama yasika, mais yo ko botama na sika ndenge ni soko zali na likunya. Mosi na mbali bafanda kesika moko. Mwasi azana biloko mobali ayebite. Mobali azana biloko mwasi ayebite. Kimela kati andako zalite, mais bazola quand même betu moko. Bazo sambela, mais bazala makamba bombi. Bible zali ko baete. Soki yo olingo tumbambeka. Zwana numbeka na wana bomba yango. Tana motema na yo. Est-ce que ozali na likambute na ndeko na yo ya mwasi to ya mobali? Kende yo kuta na ye, yo mutu zali spirituel, ndima komi kitisa, kende epai na ye, longola motema ya mabe. Kende epai na ye bo solola. Yebise ndeko, nazoka mbongo na yo, na futa te, na sala yo mabe, na ye epai na olimbisa ngai, oyebiso ke nemi ya eko bete lo porte. Soki a beti porte, yo ekamu sobi, ya eko tala ngai. Ambo, na yo kainami, asengi bolimbisi. Tango yo kozongo bondela Nzambe ata maladi nyozana yango baminganga baboyi bakokite, mais Yesu Kristo alobi na kombo na ye to kobondela soki ozala kondima Nzambe akobikisa yo. Tala abande ko na ngai Mose alobi ke biso si to bali tozali na part héritage te na famille ya tata na biso esenge na biso to na mobali na ye, mais bobo sala te bandeko. Jacob tango azwi mwasi na ye na bana basi na bana na ye akei na bango akimi na butu akosi pe lisusu papa na ye, papa bokilo na ye, mais na nzela papa bokilo na ye alandi ye. Mais lokola Jacob azalaki mwana ya elaka, Nzambe
na Abraham akei kokotela papa bokilo na butu ko yebisa boye maligi ozolanda ye esenge na yo te pesa melo nzela te olobela ye pona malamu to pona mabe po ete azali mwana onga na pamboli ndeko nanga mosi ya mobali bino ozali kolanda ngai Yesu Kristo alobi ete soki yo ndimeli ngai noso bokosengela tata na kombo na ngai na kosala pe o azali na maboko na ngai mutu ya kobotola azali te soki ondimeli Yesu okomi na libota na ye ndoki ya kosala eloko te bandeko mais soki yo tie motema mabe otie motema likundu yebaka kindeko na ngai ekozwa yo tala mona mwasi ya Samaritaine Samarie na Jérusalem ezali na kati ya Israël bandeko Samarie je ko ezali deuxième ville na kati ya Israël mais soko tali bango lokola Jacob na basi na ye wana akei kolinga mwasi étranger apesi par na ye na Samarie mais oya elaka batikali kuna mais bandeko na ngai tala mobulu ekoti bakomaki na kanda Yesu Kristo asengelaki na ye aya kobikisa ye aleki ayebisi alobi mwasi pesanga mai ya komela mwasi alobi atali abi me na komona yo boye ozali juif na komona yo beser yo za chrétien na komona yo ozali frère yo kosala nini na kati na boîte de nuit yo kosala nini awa d'ailleurs biso na bino toyokanaka te tala motema wana mutu asinga azali mwana nzambe okomona pasteur ona pasteur bayokanaka te mais bozali koteya nini okomona sœur ona frère bayokanaka te na sœur bayokanaka te mais bozali kokende na église pona nini nzambe abongwanaka te bandeko alobi biso na bino toyokanaka te Yesu atali ye boye alobi na yebi ndenge ozali wana ozali dominé par 5 maris même 6e o sikoyo azali ya yo te alobi mais comment parce que Marie azali signification ya Marie ezali oyo azali ko dominer sur yo ndeko na ngai ya mwasi yo ozana mobali na ndako yo lingaka o dominer mobali na pote yo lekie na mbongo olingaka o dominer mobali na pote yo somba otonga bandako olingo dominer mobali na mwasi no surtout oyo dominaka mobali na ye azali sous la malédiction botanga Genèse chapitre 3 bokomona tango lisumu ekotaki lokola yo evo sali boye ba posta no so kozali kolia mwasi na yo ya mobali na yo ko dominer ezali ainsi dit le Seigneur nzambe abongwa na kate le Dieu immuable alobi bongo etikali bongo eva lobaki amen e bongo bino ba eve ya mikolo yo mobali dominer sur yo nani ye to kolobela ngo na mikolo koya moi ça doit se permettre à tia mobile na libanda to ko laksa bino ngo na bible na mikolo koya basi balingi te ba dominer sur bango soki mobile a dominer sur yo te domination o nzamba lobaki ezali ko sala mutu esclave te domination o ezali par bolingo nzamba apesi moi si mobile pouvoir mais basi ya mikolo basili kozwa pouvoir mibali ba komi esclave soko tangi na ezayo komona nzamba zo ko décrire bango to komi na temps de la fin nzambe abongo na kate bandeko kasi bobo sala te makambo noso ya mabe to salaka elandaka biso mosaka lobi to kofuta yango Paul tango bazali ko boma etie na ye wana yo ndeko ba chrétien bazo ozomona oyoki ba pagano neti lelo bino bandeko na ngai soki pasteur moko asali mabe est-ce que zali esengo na bino bandimi bozwa mabe ya pasteur wana botia ngo na liboso ya ba écran te soki pasteur wana asali mabe azali pasteur azali kati na Yesu azali na kati na libota ba chrétien esenge na biso ko bomba yango ko bondela olie bo exposer mabe na ye na ba réseaux sociaux eza malamu te balobi na tango asuka kondima ya batu bolingo ekokita bandi bazo sepela babitala kutu pasteur wana bakanga ke na mwasi ya mutu tala kutu pasteur wana aesuka kiboye boko zo eloko nini wapi bolingo okomona mobali aza ko exposer mabe ya mwasi na ye na kati na bamedia okomona mwasi aza ko exposer mobali na ye na kati na bamedia wapi bolingo ezali ka bango nde bakenda ko tonisa baba na kati na église Dieu humiliable nzambe abongo na kate esenge na biso se repentir na mabeno soto sali Bible le biete
tango mondimi tango mutu na masumu moko abongoli motema esengo na lola pona nini ba malade na biso zali ko bika te est-ce que na Yesu Kristo lobi ko zali te to comme na gonga la biso ya suka bandeko soki nzambe alingi to ko continuer matea oyo nzambe abongwa na kate mitema na batu mitema etondi na ba problème mais ba maladie pe ezali wana ba problème ezali wana mais bien aimé Bible lobi ete kanisa esika yo kwei ndeko nini ya mwasi to ya mobali soko kanisi yo kaka motema mabe osilo ta motema wana ya bololo ezali soko sengi na nzambe ako visiter ote Jacob tango afandaka komaki na ba problème koto Laban azolanda ye koto ndeko na mobali azolanda ye afanda lobi nzambe na kosala nini akokaki mwa pongi alali ekokomela ope na vie makambo eleki mingi tango tobi na miboma nanga kaka mais tango zolongo kanga misolo babongo nzambe na Yesu Kristo ayaka toujours kolendisa Jacob atali Jacob azui promesse tango balobi abundaki na nzambe abundaki Jacob azoki ba promesse alobi yo nzambe olobelaki tata na biso Abraham iboyo olobaki boye nzambe wana tala ngai c'est vrai na saka mabe na botolaki mbongo na botolaki biloko na yibaki boye na maki na mwasi ya mutu nzambe la ngai na sali mabe limbisa ngai me yo lakaki ngo kopambola ngai siko soko tiki maladi oyo eboma ngai bakufi nzambe bakumisaka ote mais soki yo biki singai nzambe la ngai na ko témoigner nzambe la ngai na ko rendre grâce nzambe la ngai na ko kumisa yo bandeko na ngai Bible lobi ete ekomaki na tongo nzambe abite esenga na ngai na changer mutu nzambe abongoliye bakobengo susu moyibite ndumba te bakobengo susu faute lokola yo bongoli motema kombo na ekomi prince de Dieu Israël bandeko na ngai tika ete mokonzi Yesu Kristo apambola bino na kosenga na bino ete oyo nyonso tu ayoki message oyo le message du temps de la fin nzambe oyo abongwa na kate le Dieu humiliable soki yo yebi ke ozali na likambu na membre moko ya famille na yo bateka yo ndako balia yo mbongo basala yo mabe mais lobaki yo na vino kolimbisa ete mais yo pe olingi balimbisa yo Bible lobi ete na Romains chapitre 7 na verset 12 eloko yo olingi basala yo sala pe na baninga yo lingi bolimbisi tika pe balimbisa yo limbisa pe baninga ozana problème na mwasi na yo obombele makambo yebisa ye bofana na ndako bosolola ozana problème na mobali na yo sola na ye ozana problème na tata na yo na bana na yo bosolola na baninga na yo ya musala bosolola kende komona bango ata basala ki mabe me yo kende komona bango senga bango bolimbisi tango yo kozonga na maladi na yo bandeko na ngai yeko leka na kosambela oh nyonso tu ayoki no balanzambe azali na bamituna to tie telefone na biso awa bobenga tokoyanola pe o alingi lo sambo tokosambela kaka na nzela ya telefone omona biso na bandako na bino te mais tokosambela po to transmettre bino bozonge la confiance na nzambe bondima Bible lobi ete makambo tu bozali komona ekoya mais mondimi akotela batu wana te mais akotala oyo komami tika ete mokonzi Yesu Kristo apambola bino toleki na kobondela tokobondela o azenda ba sujet ya maladie makambo ebele na bele bobenga biso tokobondela pona bino nzambe o na kimia nzambe na bolingo nzambe o abongo na kate akoleka na kopambola bino tobondeli mokonzi na biso Yesu Kristo nzambe tata na biso kombo na yo kumba mape libela na libena yo lobaki ete tote ya sango malamu na ba o bakoyoka pe bakondimela nde bakobikisama tika ete bisika bandeko bazali oyo ayebi azali na maladie ke liloba oyo etouche motema na ye nzambe soki abongoli motema tozali na posa te okoma biso to ya kuna me yo zali nzambe ya pemele pe ya musika tala motema na ye soki abongoli motema nzambe na ngai maladie oyo ezali kati na ye na kombo na Yesu Kristo zali kobenga na yango elongwa soki azali na mikumba nzambe atika yango epai na ye soki andimi loba oyo nzambe loba oyo esala musala kati na ye zongisa kimia na mabota bikisa babeli nzambe na ngai tozonga na kati na kondima ya batata na biso ya bapotre kombo pe basanzo lezonga na mboka na kombo leso bondeli bon tolobi amen nzambe na likolo apambola bino na zali ko pesa susu matondi na pasteur na biso Jires o asepela ki toleka na kati na émission oyo poke
tote ya sango malamu oyo nyonso tu amoni oyo eteyami tozali na intention te ya kolobela bana na nzambe mabe po ete biso tozali basimple basali ya pamba tozali lokola baenveloppe soki batindola enveloppe okozala na posa ya enveloppe te mozala na posa ya mukanda okobimisa mukanda okobwaka enveloppe prédicateur azali lokola enveloppe soki nakomiseli yo message leka ngai kende pa ya Christ yoka oyo toyebisi yo salela yango po ete nzela ezali ye nde azali nzela tika ete nzambe apambola pasteur na biso Jires oyo apensaki kolekisa biso na kati na esika oyo pe apambola pasteur de Gaulle oyo azali koencadre biso kati na musala na nzambe en tout cas nzambe apambola ye mingi azali na motema malamu kofungola mpona kosunga bandeko na ye po ete liloba na nzambe eteyama pe nzambe alekala kopambola évangéliste na biso Jean-Marie pe apambola prophète na biso Claude apambola pasteur na biso Frank Mbaya bisika azali na Congo apambola pasteur na biso Frank Nyakero bisika azali kosala musala na ye pe koteya sango malamu pe kosala mpona mboka na biso Congo ekende liboso tika ete kimela mokonzi na biso Yesu Kristu ezala na mabota na bino pe bandeko nyonso bazali na kati na mikili bateyi nzambe apambola bino toteya sango malamu po ete libota na nzambe ebika na bisika libota na nzambe ekufa po ete toko rendre compte epai na nzambe na biso na likolo tata na biso azali na likolo oyo azalaki kati na Yesu Kristo mpona kobikisa biso apambola bino. Merci, tokokutana na mikolo ekoya. Yesu na kobota kaka ya na yo etikala bokosa te ekokokisela kaka yawe tango bazanga kikimia yopesa kibango oyo zanzamba bolingo lobanga na yoka namoni ebaya basusu mpona nini tenga yokosala Yesu nanga tomona bango bakata bato mpe babota s'il te plaît papa hata baziminga Yesu nalola nayebi bilaka na yo ekokisamaka papa yo soki olobi okokisaka yango namona te yo olaka mpe okokisa te namona bango bazalaka bato na maboma babwakisa bango na fami me ntango bilaka na yo etelemaki nzambe elataki nzoto kumama na yo mpo naza fisi ya bilaka otikaki molimo na yo kati na ngai yango nalobi Yesu nanga loba na yoka salelanga lokola batime abelelaki yo Yesu amonaki yo soki osali naza na kondima
telema yo moto ozali ya kolemba Nzambe atikaki molimo na ekati na biso ekokokisama na kombo na Yesu aza malamu.